Ngoma alongwa na ekipe na biso na malembe na place wana, tolingi ye lisusu te. Na vekime, mais mpo na trainer na leba ibela bon esili, mais so ekoki akende mpe tomona ata mosusu aya. Obe Minoka aza na mbongo parce que oganye balidideng ntina terrain na kati ya Kinshasa ezalaka te. Ekipe rate wibi wibi, bandibu oyo bazokoka kobeta premier mi-temps te. En retour imanie oyo biso, en retour tokoganye. Wana eza barêve, aza korêve kolongwa na biso, tolongwa awa. Komite bazoyokana te, biso tovandi kuna la na nsima bango bitumba, boyokana eza te. Biso ekipe Mukuna longola Dauda. Dauda kende, Dauda kende. Toboyi ekipe oyo, Dauda siki. Kuta mona makambo ya ekipe oyo, naomonela yango mpasi, tokomona. Okotika no Imana, opesa apele oti na Imana, osomba mpe joueur te, olingi division, babenga badigi Asene aza innocent. Lundi 8 juin 2020, bandeko batali, mbote, esengo toli biso motuna wapi tokutana bino na cadre ya émission to oyolobela masango misusu yako oyo ebimisa mpenza kolanda na ntina oyo etali masango na kati ya République démocratique du Congo. Tozali bongo na capitale ya Congo démocratique, ozali bongo Kinshasa. Bandeko batali, botikali ya bandako, bozali bongo confiné, kasi biso tozali wana fidèle na baposte na biso mpona koservir bino, kopesa bino mpenza basango na oyo etali masano, kobanda ndembo, kokende transite mpenza na badiscipline nyonso. Bandeko batali, nazali na esengo pamba te équipe technique ezali wana au grand complet. Kubabola Fredi Kakidi nsima bakamera nyonso mpenza ezali koleka alima alima, bali kokende kitoko, bali kosala mosala kitoko. Merci na Mcd ya Mavinga oyo mpenza asimbi réalisation ya émission mokolo ya lelo, elongo na Jean-Jacques Lombela oyo azali bongo na assistance. Merci na yo mpe Tony Kinga Dieta Bao, l'homme forum oyo mpenza amonte baimage ndenge bokovivre yango na émission Tolobela Masango. Bandeko batali mingi, nazali na esengo pamba te moko ya lelo, dossier du jour ezali bongo catch na kati ya République démocratique du Congo. Catch, pourquoi catch? Boyi malamu ete ezali discipline oyo mpenza etombolaki bendele ya République démocratique du Congo, epesaki mpenza mpifo na basportif nyonso na kati ya République démocratique du Congo. Mais kasi lelo tozali komona bongo catch ekiti, catch ezali bongo orabe. Toyebi te nini oyo eleki, pourquoi ekoma bongo. Yango wana mokolo ya lelo tokoyamba Sibolit. Sibolit veut dire oyo ayebi kombo wana, Sibolit ayebi kokoti oyo ekomela ye wana, akozala mpenza invité na biso mokolo lelo, elongo mpe na Super Anguluma. Super Anguluma, boyebi malamu ete icône ya catch ya République démocratique du Congo oyo mpenza déjà na bainstallation ya Canal Kin Télévision. D'un moment à l'autre tokovivre bango kati na émission ya mokolo lelo. Tika mpe bongo na remercie bongo desk sport mobimba ndenge ekambamaka bongo na ndeko Zulu dit Je suis Vandal, Gilles Boulembi, moto oyo makasi azali kosala manso ete lisanga oyo to mpe bapanzisango na oyo etali masano na kati ya République démocratique du Congo, to mpe mingi mpenza ala Canal Kin, tokende bongo liboso. Merci na Patricia Kula, merci na confrère na nga Jojo Mutombo, mais aussi na Fredi Sumaili, moto na budget. Merci na bino bandeko batali. Tika tofungola basango mpona koloba na bino ke ndenge boyebi malamu. Stade de Martyrs de la Pentecôte, baactivité ezali bongo arrêté, baactivité ezali bongo kokangwa. Pourquoi? Pandémie ya coronavirus ezali bongo frappé République démocratique du Congo. Stade wana ekangamaki. Na yango, ministère ya sport, na nzela ya moko oyo batia lokola gestionnaire na kati ya stade de Martyrs de la Pentecôte, Yves Kambala, bakanisaki bongo kozwa complexe wana ya stade de Martyrs de la Pentecôte, kotransforme yango na centre ya dépistage ya COVID-19 oyo mpenza ezali konyokola bayimboka. Na yango, Yves Kambala atomboli mongongo mpona kotalisa ete stade de Martyrs baoffrir yango mpona babeli ya coronavirus baye nyonso tu bazali na bosenga ya kokende kose faire dépister, esengeli bongo koleka na stade de Martyrs de la Pentecôte. Tolanda Yves Kambala et puis tokozonga juste après. La paralysie totale et l'arrêt momentané de toutes les activités sportives multisectorielles et autres occupations multiformes connexes qui se déroulent dans les différents sites du complexe Omnisport du stade de Martyrs de la Pentecôte n'a pas laissé indifférente la haute hiérarchie de ces hauts lieux de cohésion nationale et de connexion sociale de la République démocratique du Congo d'offrir cet espace à l'équipe de riposte du coronavirus pour abriter l'un des sites des tests volontaires et des dépistages gratuits contre la pandémie du Covid-19 dans notre pays. C'est la contribution du ministère du Sport et Loisirs à l'éradication de cette pandémie mondiale qui nous décime. C'est ainsi que nous voulons aller vite, hein, c'est qu'on soit déconfiné. Et pour ça, il fallait prêter main forte à cet élan que le chef de l'État a mis en place. C'est ainsi qu'avec le ministre du Sport, nous avons dit oui, et que le dépistage se fasse ici. Et avec ça, on aura peut-être les tableaux qui nous permettront, nous aussi, à ouvrir nos portes ici au stade. Fort de cette sensibilisation socio-sanitaire des forces vives sportives congolaises, l'administrateur gestionnaire projette la situation de l'après-Covid-19 dans ces complexes appelés à un grand respect patriotique et surtout historique. Le stade des Martyrs, c'est un lieu qui réunit nos âmes. Nos cœurs battent à partir d'ici. Lorsque nous avons nos pleurs, c'est ici qu'on vient pleurer le plus grand. Lorsqu'il y a des grandes cérémonies, des grandes messes, même le chef de l'État est venu passer par ici pour dédier la nation à Dieu. C'est à partir de ces stades des Martyrs. Lorsqu'il y a le match de football, les gens qui sont dans les fins fonds de ces pays communiquent avec la nation à travers le stade des Martyrs. C'est le lieu de connexion. Donc nous devons amener ici la paix et respecter ce haut lieu. Voilà, wana bouti bongo kolanda Yves Kambala, gestionnaire ya stade de Martyrs de la Pentecôte, Opinza, apesi son na ye kolandisama na ndenge batransforme complexe ya stade de Martyrs de la Pentecôte na centre ya dépistage ya coronavirus na République démocratique du Congo, mingi mpenza na capitale Kinshasa. Les Immaculés chez Jonas Mukamba, oyo azali bongo cofondateur ya Darkre Motema Pembe, bakende kosala nini? Franchement, ya basupporters bakendaki bongo kokutana na ye mpona koloba na ye ke Vidie Chimanga esengeli atika ekipe na bango. Est-ce eza ya solo? Vidie Chimanga ye moko atombolaki mongo mpona koloba ke amettre bango en garde, bato nyonso oyo bazali koluka ke ye atika Darkre Motema Pembe, aosala yango te, mpo eza couleur oyo ya préféra, alingaka yango. Mais bango bakendaki bongo kokutana bongo na Jonas Mukamba, wapi basolaki maike, mais mingimingi mpona kosenga mpenza unité na famille vert et blanc ya Kinshasa. Tolanda bango et puis tokozonga juste après. Au fondateur et président du conseil d'administration du DCMP, Jonas Mukamba, parmi ses doléances, le non-paiement des athlètes qui totalisent à ce jour 5 mois d'arriérés des salaires, y compris leurs primes des matchs en souffrance. 2. L'opacité dans la signature de contrats de sponsoring entre le club et la banque Rawbank sans avis du conseil d'administration dont seul le président du comité de direction connaît le terme. 3. La désertion de tous les présidents des sections sportives football, senior, basketball, handball et volleyball à cause des malaises généralisés créés par l'institution qui est le comité parallèle. 4. Et enfin, les différents messages de division proférés par les présidents du comité de direction vis-à-vis des supporters et relayés par les insultes et propos déshonorants. J'en parlerai au président du conseil de direction. Et je ferai tout qu'il se rencontre avec lui. Mais les Semainiens doivent être unis. Parce que notre slogan, c'est des ligues unies et imbattables. Les Gilets Verts, groupe de supporters du Daring Club Motema Pembe, déplorent la situation dramatique au club et recherchent la cohésion, la paix et l'unité au sein du club. Pas trop de commentaires là-dessus. Pour celui qui déjà toyambaki awa Jimmy Kavasala oyo mpenza alobaki yango na ndenge ya polele ke bandeko wana basengaki déjà pardon, basengaki pardon epa ya Vidie Chimanga. Mpona bango esengeli bakutana Vidie Chimanga. Eza Ai Dambito nde, selon badires ya Jimmy Kavasala, eza Ai Dambito nde motu azofinancer bandeko wana. Toyebi te soki ndeko Ai ozolanda biso. Tolobela masano, émission ya basportif, okoya opesi son de cloche na yo, contrairement na oyo ndeko Jimmy Kavasala alobaki. Na baimage oyo nde toza kochanger registre, tolongi bongo na football mpona kokɔta bongo mbala moko dans le vif du sujet, ndenge tolobaka bongo na masolo ya catch ya République démocratique du Congo. Bandeko bandali, nazoko inviter bino plutôt todécouvrir biso na bino ensemble baimage ya ndeko moko oyo déjà aza awa na plateau na biso ya Canal Kin Télévision, Sibolite Bitumba. Nini, ndenge nini abetabeta, totala et puis tokozonga juste après. Na tozwa ministre ya boye te. Merci ya mingi mpo na contrat social osali peuple na pouvoir na l'État. Merci ya mingi. Me kosuka awa te, nakobosana te député Frank Diongo, député sans frontières, aza toujours à l'écoute ya peuple congolais. Merci na yo mpe, honorable Frank Diongo. Nasengi match retour le 3. Immeuble. Premier coup de signal pour Lokamba Sibolite. Trango Nyoma. Niamunagera. À la présence des prophètes Nemasika Tendae, ministre de la Jeunesse et des Sports et Loisirs. Denis Kambayi Tshimbombo. Présentation des deux catcheurs. En première position, nous retrouvons le catcheur Saoli Ngwanda. En deuxième position, nous retrouvons le catcheur le plus populaire en RDC, Lokamba Siboliti Meuble Trango Munagera. Ambiance. Le combat est programmé 10 minutes sans repos. Style congolais. Chrono en marche. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Activé. Ambiance. Premier avertissement. Une pour les deux catcheurs. Deux pour les deux catcheurs. Trois pour les deux catcheurs. Quatre pour les deux catcheurs. Une pour le Kamba Sibolite. Njoku. Njoku. Trois pour le Kamba. Quatre pour le Kamba. Immeuble. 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 Un honorable Pacho Panda. Ah, ya Pacho. Un. Tunga na tunga. Immeuble yo wana likolo. Ambiance. Papa Dilonga. Balobi. Na sentir. Immeuble. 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 Hey. Mama na ngai. Londa paloke konda simi malu. Immeuble. Immeuble. Immeuble Lokamba. Abandon. Abandon. Ah, mokonzi. Voilà, sur ce, tozobenga mbala moko ye moko Sibolite. Sibolite asa déjà entré na ye na plateau ya Tolobela Masano. Tosola mpenza mingi mingi na oyo etali catch na kati ya République démocratique du Congo. Sibolite, mbote na ye. Voilà, esengo ezali ya retrouver plateau ya Tolobela Masano, bien ke elongi eza masqué. Bato bamona mpenza elongi te, bayeba catcheur na bango oyo bando betela maboko, oyo babetelaka maboko. Oyo abetaka betaka bango. Oyo abetaka betaka bango. Voilà, lelo tomoni bakomba wana ndenge obundi wana. Sekele, tokende mbala moko dans le vif du sujet, sekele ezalaka nini? Bon, secret eza entraînement. Mponga lelo, ti lelo nabosaka deux fois te. Ti lelo na sikoyo, lelo na 6 heures nauta entraînement, après na ye misolo chaque jour 6 heures. Mais age ezokende, okotika mpe. Tomona banight boy batikaki barifle, mais yo age ezokende, ozotika. Ngai nazonga lokola mwana moke ti nga na force aba na 16 à 17 ans, raisonne 16 à 17 ans. Do baforce nga na mambo wana, donc bapeti baokoka te. Bapeti baokoka. Bazokoka te ata moke, mpo nga na kosala bango baokoma te. Merci beaucoup. Deuxième catcheur oyo toza na ye déjà na plateau na biso ya Canal King Télévision ezali bongo Super Anguluma. Super Anguluma, moko ya bacatcheur oyo mpenza akenda sango. Bino nyonso bodécouvrir, bocomprendre style, bocomprendre ndenge nini abetaka betaka bibotu. Si se tolanda na bilili na ye, et puis tokozonga juste après mpo toyamba ye mama. Voilà, wana boti bongo kolanda Super Anguluma. Bino mo déjà bomoni ya bilili, tozobenga ye mpe déjà akotela biso na plateau na biso ya Tolobela Masano. Émission mokolo ya lelo, nazorappeler yango bongo, tokobeta mpenza ntsonso na etutu na oyo etali catch na kati ya République démocratique du Congo. Etamboli ndenge nini na mikolo oyo nyonso eleki? Tomoni catch na République démocratique du Congo, il faut qu'on se le dise, ezali bongo ya kokita. Super Anguluma, mbote. Mbote, monsieur journaliste. Lelo esengo ezali ya retrouver lisusu plateau ya Tolobela Masano. En tout cas, à part chaîne oyo, chaîne mosusu eza te. À part chaîne oyo. Part moko ya télé Canal Kin, surtout kulukulu ya masano oyo eza na impact. Merci beaucoup, Super Anguluma. Mais lelo tomoni bongo bakomba bibotu, style de combat tozomona, ozobeta technique, ozo accompagner bien que grigri ezali, sekele ezali. Bon, eza kaka entraînement. Biso totravaillaka, surtout nga travaillaka par semaine ata 4 fois, à part kutu baconfinement oyo, mais na travaillaka lire, okomprendre, eza entraînement. À part kutu bakisi nana totanga, bakisi nana, à part po toza nango, mais faut na entraînement. Po entraînement, atoza na kisi, ososala entraînement te, ezala marato. Il faut nano entraînement, nsima oyebaka bakisi oyo, mais bakisi ezali ya jete oyo oza kokwea. Nani petit? Mais petit. Simoni, petit na ye. Apetiama makasi, mosika papa, kolobaka biloko olobana te, kolobaka te mpo yawa papa naso pakata. Voilà, bandeko batali, toza bongo en direct. Bozo comprendre ke toyambi bongo de icône ya catch ya République démocratique du Congo, ezali bongo Sibolite. Sibolite, il faut déterminer. Lokamba Sibolite. Immeuble du Congo. Immeuble du Congo. Ekweyaka te, ekweyaka te, immeuble ekweyaka. Merci beaucoup, Sibolite. Na bandepa na yo, lelo oyo tomoni catch ekiti na kati ya République démocratique du Congo. Nini oyo ezosala ke bozwa susu masse oyo babanda ozwa te kala? Mpo biso nyonso toyebaki ke soki bakomba ya catch ezobundama, bato ebele base déplacer mpo bakende kotala bino. Mais nini ezosala ke bato ebele bakima bino, base concentrer plus na football? Bon, eza kaka bamesene. Omoni, organisation ya catch esengaka vraiment, il faut makoki ezala. Soki makoki eza te, eza mpasi mingi. Eza bamesene baza te, oza kopa. Et puis. Bakonda mosusu bazobundisaka biso, publicité ya malonga mpe eza te. Donc toya kobundaka, oye kobunda, publicité eza te. Omoni, kala ezalaki soki toyebi ke toya na komba, publicité koleka na radio, ekoleka na baécran. Et puis lelo faut toyeba tokomi na bachaîne boni ya télévision, ozo comprendre, entre temps. Donc publicité faut ezala malamu. Ntango déjà publicité soki osalama malamu te, en tout cas eloko nyonso sans publicité esimbaka te, eyaka toujours na mikakatano. Yango tozosenga nanu na ministre na biso ya sport, oza kobamosemba yo biso ya Nzambe, tozo comprendre te soki azokende na biso wapi, soki akokende na biso wapi, po banda akoti, akomi ministre ya sport, amosemba yo namoni nano te na milieu na biso ya kati. Tobundaki komba mo na Stade des Martyrs avant bamalade oyo bainvitaki ye. Ye kuta alobi botyango samedi, ayebisi bapacho panda botya komba samedi mpona koya, mais atikalaki koya te. Donc biso moko, ata biso toza baathlète na ye, ozokoka tosolane très bien, mais ezosala biso mpasi, ata koyamba, ata kokutana na ye, ata na bureau, donc rien. Toyebi te so akokende na biso wapi. Ye avandaki na Kambai, amonaki ye na Kambai nde Kambai akendaki na biso. Kambai akendaki na sport nyonso, Kambai akomeli te, oza comprendre, ezala boxe, judo, lutte, donc karate, taekwondo, shotokan, donc tout azali na biso. Ozokoka ndenge ezali, mais ye akoka te, azokima biso, tozoyeba te. Tous les sports ezolela. So finalement ye alobi aza nyonso ya Nzambe, aza se mutu na biso ya Moamba. Soki asala échec, donc biso na bamoamba tosala échec, donc eza ndenge wana. Merci beaucoup. Wana bozali komona administration bakomba ya Sibolite na libanda esplanade ya Stade Martyrs de la Pentecôte. Mais tokende na ngambo ya Super Anguluma. Super Anguluma, lelo balobi modèle na yo, yo oimita nde mutu, donc bako reconnaître yo te lokola icône na masolo ya catch, mpo yo oyanda na style ya mutu oyo eza bongo Edingwe Moto na Ngenge. Merci na question. Tomona mpe na batanga na baquartier lokola ya kala, tomona bapetit Zefi, tomona ye bapetit Wemba, tomona ye bapetit Puma, ozokopana. Soki olingi balimite, toza motema mabe boye, yo ozokende kosila. Nani akokende kosila? Oyo toyi kobongo na limite wana, nani na limite? Yo oza journaliste, na limite nani? Yo ozo répondre, nga alobaki déjà moto oyo emitaki komona Edingwe Moto. Ah ok, azokende kosila. Na asili te. Azokende kosila, papa. Aya komosala bathéâtre na ye, ngai nalobako na ya deux fois awa, amosala bathéâtre, azokende kosila. Alors atika makambo esika bato oyo yango na makasi. Nga mpe un jour nakolemba oyo mpo kozala mpona elingi kaka esila ngo, esilaka mpa na ye. Eloko nini yo reconnaîtraka mpena ke lelo Edingwe Moto na Ngenge, yo wana modèle ya Super Anguluma? Te, omoni, na mbongo awa nazala fanatique na ye, okoba na ye na fanatique na ye, mais soki te mwana moto soki azobanga yo te, nazopesa ye respect, aza vieux, aza père, mais nazobanga ye te, tika kobanga ye te. Voilà, bakomba yango wana Super Anguluma. Bato bazotala lelo Super Anguluma, soki balobi mécène moko ya monene amonani, batya yo komba na oyo yo omonaki aza modèle mpo na yo, oza favorable, obanga te ke ye amelaka mitsopo. Eloko alukaka nani yango wana, ta mosusu ngambo na kati bato matete oyo biso kote mosusu bazobetaka betaka bango oyo bana matete tu bamona bango balekati bango. Matete oyo banani mpo oza? Bango oyo omoni na ngai namona moke babetaka maboko, ozokomprendre, mais kiso na kati moto mutu mabe, ozokomprendre, aza mutu mabe, il faut babetaka bango. Bato matete, bato matete, kozolanda plateau ya Tolobela Masano. Yango wana etikali polele, mutu ya matete so oyebi kola matete, Super Nguluma alobi akobeta. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Super Nguluma, nazwi na maloba awa, eza ring te, awa eza plateau ya télévision. Siboliti, mboka na ngai, zela natuna yo question orépondre. Lelo oyo soki balobi ke boaffronte mwana ya Selembao oyo akenda Sango Sipaka Ngoluma, toyebi biso nyonso tu na suki na ye ya katikati, masolo oyo ezala ndenge nini? Kisi to kisi te? Mosala na ngai eza bitumba, ozo comprendre? Oyo nyamunage na Trango Nyoma Mbunza Kongo aya koboma siki bomeli ye moto asukisaka bango na na double kumo, ozo comprendre? Oyo nga nasalaka na travail ya okokata okokata moke te, nakolakise oyo erataka te papa, ozwi ozwa erataka te. Ezalisi Satana to? Oza comprendre? Ekipa erataka te, oza comprendre? Ezali oyo azotia na mangungu, ozo comprendre? Ye azoba matete, ayebi, bayebi kolobi Britannique toujours sommet, bayebi yango masolo place evanda, place bato makasi ya danger bazali, ozo comprendre? Ezali boye soki na simbi ye na solo obete mokolo yango ezala tongo, mais nazosenga na bamélomanes, bato balingaka kati baprêtre ya danger, naosenga oyo aza na makoki aya batianga na komba na moto oyo mpo nasukisela bino ye, ozo comprendre? Nasi wana nde. Voilà, merci beaucoup. Wana mpe na profite bongo apesa merci na DG Patrick Elenga, DG Patrick Elenga oyo mpenza grand mécène ya kati ya République démocratique du Congo, asoutenaka bongo bakatier. Merci na yo, DG Patrick Elenga. Super Nguluma, lelo toloba kisi to Satan aza na place na mosala oyo bino bozosala? Omoni, biso baquartier ya Congo to baquartier ya RDC, Pusala toya pembeni ya micro. Fétiche na mboka oyo kati ya kosimba te. Pourquoi mpo obundaka ya baquartier ya Amérique, tomonaka style de koma? Style bana charisma nde mpona yango te tomona bakembe na bacercueil akoti na ke na limone kaka biso. Soki mitoko, soki mokolo oyo kaka oyo nango panze masi na minute oyo. Awa ya bitumba te, awa eza bitumba te, awa eza bitumba te. Sipaka Nguluma, sipaka Nguluma, maloba na mboka na ngai, maloba eba na ngai, zelaki na motuna lelo, zelaki na motuna, zelaki na motuna. Sika ya Nguluma, lelo oyo tomoni catch baaméricain olobiki bapratika talisman, mais bino mpe pratique ya kobimisa bato michopo wana, yo kosala yango? Kaka Patrik Eleni na lokani wana ayebi yango bien ke kati na biso awa eza fétiche. Makambo motu oyo omonaka te, baquartier oyo, quartier congolais moko aza na kisi, moko ya sud américain bazalaka na bakisi na bango, bakosaka bato. Tous les quartiers ya mboka oyo aa na kisi. Si boliti baza yango. Amaya motu oyo nzete ezoyebana nzete na tele. Si boliti abi ye nyonso ya travaillera trop. Bonga travaillera trop. Aoma tala, il faut tobetaka baquartier bakala oyo bamutu baleka. Voilà, merci beaucoup. Mbemba, ndeko moko azobela biso libanda. Allo? Azolobaloba, ye aza nani? Pardon? Super Edingo azolobaloba, ye aza nani? Super Edingo azolobaloba, ye aza nani? Yo d'abord oza nani? Babanda kose présenter, nsima nango olobi. Nzambe akaluka kindoki na bisi, ye azolobaloba ataki aza nani? Yo oza nani? Ngai Karashika na kaluka, Nzambe akisi ndoki afuma bwala. Ah, yo Karashika na kaluka. Voilà, Karashika na kaluka alobi Super Nguluma aza nani? Omoni sikoyo, omoni baquartier ya mikie, bakomi barwandais. Baquartier ya mikie bayebi na bango ye te, na bino Karashika quartier ya mikie. Kolongola te, kolongola te. Oyo eza télévision. Sima maloba mboka na ngai, loba. Voilà, te masundelo mosusu azobenga, bandeko mpenza bazobenga ebele, bazolanda émission Tolobela Masano. Allo? Allo, mbote papa. Mbote, kombo nani, obengi wapi? Bon, kombo na nga Spartakis, nabengi depuis Petro Congo. Spartakis depuis Petro Congo. Beto Kongowa. Voilà contribution na par rapport à émission mokolo ya lelo. Bon, nga na oloba eloko moko oyo nasepeli siboli tanto oloba tout à l'heure wana. Voilà. Eza kimba na plateau te. Asoulevé lo moko oyo otunaki eke kati esila nde na comment très important. Bana mike na bangi olanda bakatiere. Voilà. Botesta bango mona tosepela lelo topesa bango pour que ezonga ati guerre d'abord premièrement ya mibale basilisa bakatiere ebele bakatiere bango ebele omona kutu neti nga par exemple natala nga judo comprendre omona moto moko ate kaka abambani kaka defo akomi katiere. Merci beaucoup. Voilà, soki obengi tika mpe bandeko mosusu nzela bakota si bolit lelo oyo toloba yango ke nkombo ekenda sango, c'est vrai, mais soki en terme de reconnaissance, quartier nini oyo ekomi olobaka ke nabangaka ye to na respectaka ye? Papa, omoni na monde ya catch, nabundi bakombe ebele, na na expérience ya bakombe ebele. Omoni quartier ya moke na wana moke ya monene mpo na nga aza te. Aza te. Mpo na nini? Po lelo bapeti mosusu oyo tomonaka abimi lelo, soki osala erreur epa lelo yango nga komba nyonso quartier nyonso batiaki liboso na ngai mpona travailler a conséquence. Awana sikoyo rejoindre express mpo ya ngula. Sikoyo okoka te alobi ndenge wana po komba mosusu kaka bafanatike oyo baye komba ya pete, komba pete eza te. Komba nyonso ezalaka makasi. Ata yo obimi lelo, soki batie wana yo na kobeta yo oyo na kobeta ye ozaokokabola te. Napesa exemple yo te, nakoya ndenge nakoyeba na ye, donc eza ndenge wana ozo me nakoyebeka ya trop wani po bapeti aleki baotravaille te. Nalandi motu moko wana alobi yango ke bakatie mosu mwa mosu nzoto boye, nzoto moke, nzoto boye, travail bana eza te, donc ezopesa mawa to. Mais biso série na biso ezali soki oyo batie ta mosusu si boyebi contre vieux Zaraki, ozomona ke soki oteli likolo oyo bongo olobi ke oui, bandolo bazobunda. Boyoka bavie kaka respect, soki korespecte ka bavie. Te, bavie te, barespecta mpe bapeti, bapeti mpe barespecte. Ebingo moto na ngenge epa na yo aza na place? Epa na ngai aza na place te. Oza ngai nde eza kotala matete, tolobana na vie wana te. Soki okona matete, oyebisa ata mbote, topesanaka te, tosololaka te. So atie yo na Yango kutu na ye histoire esi ekenda, eso ekenda ndenge epa ndeko Yezer atiaka ceinture, atie ndako, atie na nini na mwasi na ye na bana na nini. Nabima tobunda na ye, aboya, abinga na mwana matete ya mwana, eza impossible tobunda te. Ndeko Lezer asala émission wana, soki okotela nini na ndeko Lezer, omona émission ya biso na vie oyo nga nasukisa ye. Donc tosala yango boki, en tout cas vie abanga. Donc mpo na nga namoni ke eseleki lokola badesanda na ye babimi oyo sikoyo basala liboso nabeta kota bango po ye soko ya kovanda ndenge donc badesanda na babeti bango, donc eza na sens wana. Bandeko batali, merci. Bozolanda biso de partout. Malanda Business Pharmacie Ruben na route Mokali, maison de communication double na route Mokali wana na part ya Fredi Taki mwasi ya pembe Rita Mandala. Bino nyonso tu, merci na bino. Emeka Tumba, merci na bino vraiment. Toyebela masano ezalaka mpo na bino, tosala yango mpo na bino. Super Anguluma, lelo oyo tozomona défi eza lancé makasi na ngambo ya bacatcheurs oyo baprécédaki bino. C'est comme si reconnaissance eza te na bino bozoya. Message nini okolasaka envers bango à chaque instant? Bon, eza kaka eloko moko, biso eza kaka moko te. Biso toyebi na ndenge na biso, biso mpe toyebi na ndenge na biso. Alors so omoni okoka susu kati te, otiki nanu mpe kati yango na mosusu mpe bakumbela yango. Okokana. Neti komba na komba ezalaki wapi boye? Komba wana tango kokolo. Yango te naoka komba na vie na ye ndenge bakotaka apesa yo bakisi. Balobaka eza bongo Canal Kin Télévision nulle part ailleurs. Tolobela masano oyo toconfronte baicone mibale ya kati ya République démocratique du Congo. Bocomprendre yango, toza bongo en direct. Moto asimbi moto na nzoto aza te, mais plutôt balingi bademontre bino ke bazali bilongo, bazali bongo makasi. Eza bongo Canal Kin Télévision. Merci na dada Sigo mwana fibo ya makila depuis Ngaba, grand fan ya tolobela masano, azolanda biso déjà. Merci, merci na yo. Tozonga ndeko moko na nzela ya singa. Voilà, alors voilà, ndeko akei. Merci beaucoup. Toyamba ndeko mosusu. Allo, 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 tozolanda yo. Kombo nani, obengi wapi? Voilà, ndeko azoloba te. Merci. Télévision ezalaka ntango toza invité bino totala komba ya ndeko na biso Super Nguluma. Voilà, totala, totala. Merci beaucoup, Jean-Jacques Ngombela. Voilà, wana touti bongo kolanda komba ya Super Nguluma. Super Nguluma, toloba yango ke edimo moto na ngenge ya po tomoni ozobetama déjà à mort. Mentor na yo ayo wana yo soutenir yo quand même. Nga nabongisaki ye wana, nga nabongisaki ye na komba wana. Omoi te bazobunda biso fulu na sese lekosima te olingi bamona bolingi kosala makambo wana, nzongo eza yo te. Renfort na nga moko ayebi bongo kola komba wana. Boyo oza na posa na ye te. Nakolinga tokoma nani moloko yango te. Yakendaka te wana matete. Yo soki oyo akendaka, ayebisaka ngai okendaka. Mais yo bosola yo nayebisaka yo. Mokolo soki akoyolobisa leki osala, faut tirer distance. Mais nga natika ye distance. Komba wana edimemka sova ye, yo moko omoni soki ofekisaka aza papa na ye, ifo andima. Merci beaucoup. Toyamba. Allo, allo, oza en direct. Allo. Bonjour. Bonjour ndeko, ndenge kukomo nani? En tout cas nabengi, namoni ke Super Edingwe na sisi na ba kisi akomi nango makasi ya kobeta Edingwe, ndenge nazomona, po aza très fort. Super Edingwe, bakisi akomi yango abeta Edingwe. Oui, soki koma namoni akokobeta ye, mpo namoni pena aza na kindoka makasi. C'est bon, merci beaucoup pour la contribution na yo. Ngai nabengi, naza mwana kitambo, nalingaka mingi Super Edingwe. Malamu, merci beaucoup. Voilà, Super Edingwe, bato mosusu bandimi oyo babi ke na biloko okomi nango. Bandeko. Botali oyo eza Tolobela Masano, oyo eza ring ya catch te, bino baye bolingaka catch. Honorable Franck Diongo, nayebi te aza oyo aza mpenza président ya fédération ya catch na oyo etali République démocratique du Congo. Soki oyoki kotia mpenza bato mibale oyo na ring moko, totala nani akobeta moninga, po défi déjà eza lancé na plateau ya Canal Kin Télévision. Sikoyo sur terrain, na kati ya ring, nani akobeta moninga? To bandeko mosusu azobenga biso. Alo, ndeko. Alo. Oui, ndeko, obengi wapi, kombo nani? Nabengi na Kasavubu. Oui, contribution na yo, mwa ya bumbu, ndeko na ngai. Nalobi boye, Frère Edingwe arespecte Kipoliti, ata mokolo na mosika. Voilà. Arespecte Kipoliti, nga na bino na Kasavubu. Arespecte mokolo na ye, biso tokona bana mike, azali mwana moke, arespecte mokolo. Oyeba kopete kobana lelo bino. Edingwe abeta anguluma. Voilà, ndeko abengi na komi abumbala ya 30 secondes. Merci. Allo. Allo, bonjour papa. Oui, bonjour, kombo nani, obengi wapi? Kombo Patrick na Loba mo makasi, comme ça tolanda bien. Patrick na Matete. Ah, bana oni Britannique babi bino bakatia na bino bakobeta bango epasi kaka ngulu. Basika Edingwe nda wana, donc atika makelele, sibolisa abeta ye mabe ya osakana te, sibolisa kaka te. Mais babi Edingwe akomi bayo eza théâtre, oma moto ya théâtre. Non. Edingwe. Edingwe aza maître na yo mwasi nde mutala asimbi akosi yango akombana meki osali mo bagriki asose. Nasika Edingwe wana ya mwana. Merci beaucoup. Ata kutu mwana ya polisi double ekobo opesa ye, aza mwana. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Voilà, tozonga Siboliti. Tozomona ozomatisa motu babibende, eza nini? Est ce que na bitumba makambo komataka bibende ezalaka? Wana epibati epiba te, oyo enyokolaka bango. Enyokolaka. Wana kombo nango epiba, ozokopa. So ozwi yango, bandomata angulu mabe, so azwa mama awa siko plafond ya likolo ya mata. Epiba na ezali babumba immeuble oyo ya kotambola nango. Ekalaka te papa. Ngai. Suka masolo. Ngai. Ayebi oyo bazwaka yango. Bazwaka yango, ozoeleka. Ça va. Ozoeleka. Nani? Yo. Nga aza Sankuru, Lokamba Siboliti Sankuru. Lokamba Siboliti. Sankuru, nga ya Sankuru, oyebi Sankuru? Nayebi. Ok. Bongo balozanga Sankuru ekauki, mai ya Sankuru so ekauki nde moto esili ngala. Mais lokola ezaka se kotyola ndenge eza mpasi. Bolobaka boso batie bino na ring. Voilà, toyamba su ndeko mosusu. Alo, ndeko. Bonjour ndeko, bengi wapi, kombo nani? Voilà, contribution na yo émission lelo eza nini? Merci beaucoup. Voilà, bandeko mpenza bazali kobenga ebele, émission vraiment ekomi okende déjà na suka. Super Nguluma, na bangi epa na yo lelo oyo, soki eza na message oyo oyo kolancer à l'endroit ya bacatcheurs, mpo tozomona c'est comme si na kati yango bozosala unité mpenza te, message oyo kolancer mpona bacatcheurs? Ezaka bamoni baconfinement oyo tobeki, catcheur ya catcheur atravaille pa na ye, kovanda ndenge wana te. Ata kosanganaka 20 15, bapekisi lisanga mpona malade ezali, tous les quartiers asanganaka pa na ye, ata yo moko okimaka ata mbangu to physique to pompage, ozokopana. Mpe tozosenga na basponsor oyo balingaka catch, lokola baprésident Frank Diongo, baprésident lokola Colonel Chapo, basimon Likanda, beta bomakunda, badodo mopepe. Voilà, Jean Manike. C'est comme si Franck Diongo Loba déjà aza président ya fédération na bino, mutu mpe ya bakote kuna basankuru mokitela, omoni te ke Lokamba Sibolita ya mwa baavantage ebele ovi ya bagrade nyonso batie bino akobeta. Yaka ya kisi moko akube te. Yo ozanga combien? Technique nani te, kisi nani? Awa mpe biso kisi nde ezalaka makasi, oyo baa kisi pa kisi awa eloko te, kisi nde biso awa sans kisi eloko te. Awa bapublic efinga yo, sikoyo obungi, osala eloko te. Il faut nana nalongi mutu dongi mutu lipeke yongo, c'est ça biso awa ndenge wana. Merci beaucoup, continue na message na yo, ozosenga bamécène baya koappuyer. En tout cas, président Fatito, maman colonel Chako, maman Dodo, mon père, ozalaka biso mibale, yo awa tobengo mon père, ozalaka biso mibale, botya bapaquet tioka betama bana bato na bino moko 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 moko, boyokeka mosina gera mosa ateke mpe vie aya atika ceinture wana azwa banda azongo na Ozobeta ete atika ngo ndeni? Te, epa ceinture wana nja wana bato ebele abonga moko wana alimisa oyo tate ceinture te motambo. Mikebolo bima yo. Mosusu baliaka yango te, oyo eza kopa na mopepe akanga yango te, Kapesi. Na bango yo apesaka kisi na nini? Merci beaucoup, si Bolix, nazongela yo message na yo à l'endroit ya bacatcheur nyonso ya République démocratique du Congo, mais aussi na baoyo nyonso balingaka. Bon, nazosengaka bacatcheur nyonso, en tout cas ta mwa confinement oyo toza nango, mais faut travaillaka po sans travaux donc eza mobulu, ozo comprendre. Donc yango nazopesa bino conseil, chaque jour lingo travaillaka ata ye moko, ekosala bien. Et puis nazopesa mbote epai ya bato ya ngai, général Jader, mo général Jader, oza comprendre, soda noyo moto abetaka bango, oza comprendre. Toza na honorable Deps Malungeni, toza na honorable nani. Wana bana Matete. Napesi honorable na ngai Fuma Banga Moyebu de Brassa mes condoléances place azali, auta kokusa grand frère ne nayebi ke bembe ya mercredi tokozalazala mokonzi, oza comprendre. Napesi lisusu mbote epai ya na Daniel Safu wana, motu na ngai lisusu. Napesi lisusu mbote epai ya ye moko Nyama Nzila Sititre Engende Ekuluma, ozoloba wana camarade, sans oublier na kati ya nini, na kati ya Londres toza na John Peter, le baron de Sankuru. Voilà. Oyo babengaka grand géant. Merci beaucoup. Super Nguma, moi, ba salutation mibale, émission déjà, tokomi presque à la fin. En tout cas, merci. Eloko fo ezalaka kaka boye mpo bamisu bakomponaka te, wa bacatcheur te, banabetama kaka moko moko, bakolonga. Anaosenga ngai na bino aya tika ceinture wana azwango bala na eloko. Tangaka kombo na ye. Edile. Ah. Aya atika ceinture oyo azwa wana banda na Zaire ti Ekinshasa, eza papa na ye. Toza ndoka ceinture wana mpo towelela yango mpe abomaka papa na ye te. Alors merci na tous les quartiers na ngai, kati club Ntunga na Ntunga, directeur technique na ngai, baentraîneur basozaïs, basecrétaire Didier, baewinge. Bavanda. Makonda wana, banyoka wana aza quartier na ngai. Bon, napesi bango sumbo te esika bazali. Aya bamutaleke na kisa azale kumudiego. Merci beaucoup. Merci. Merci. Voilà, merci beaucoup. Super Nguluma, biso mpe toprofite topesa bongo Christian na Kokolo, Christian na Kokolo, merci mboto na yo. Pasi Kikweta, bango nyonso tu, Anna Diogo, James, Adam Scotty, Shila Mala, Dada Boyipamba, bango nyonso, Osakwe, président Yowa Kongolo wana nyonso na para kupa bola. Émission ya bino esili. Soki bosepeli na yango, bopesa mpenza merci na équipe technique oyo esungaki biso po ete tokóma mabota ya bino. Serge Kwilu azalaki bongo na régie finale, mais tozongi awa na kati ya plateau, tomoni bongo Fredi Takidi nsima ya caméra, Kupar Bola na caméra. Merci na Jean-Jacques Lombela, merci na Serge Makoso oyo mpenza asalaki réalisation ya mission mokolo ya lelo. Merci na yo mpe Tony Binadia Tabao Pati Sumbu, merci na bino nyonso bolandaki biso de partout. Kimia nkolo mabota ya bino. Melobi boretrouve bongo Patricia Kula, rediffusion émission mokolo ya lelo eza 18 heures te, eza bongo na minuit. Désormais lundi na vendredi bondo retrouve émission Tolobela Masano na rediffusion na minuit, mais bajour nyonso tu etikali kaka na 18 heures. Boni mesano, kimia nkolo mabota ya bino, ciao. Tis Ngoma alongwa na équipe na biso na malembe na place wana, tolingi ye lisusu te. Na vaincu, mais mpo l'entraîneur na ndeba ibela, bon, esili, mais so ekoki akende mpe tomona ata mosusu aya. Babe minoko aza na mbongo parce que baganye malidi de ntina terrain na kaka ya Kinshasa ezalaka te. Imaniere oyebi biso ya retour tokoganye wana eza bareve aza koreve kolongwa na biso tolongwa awa. Komite bazoyokana te, biso tovandi kuna a na nsima bango bitumba boyokana eza te. Biso ekipe Mukuna longola Dauda. Dauda kende, Dauda kende. Toboyi ekipe oyo Dauda akende. Kuta mona makambo ya boye. Ekipe oyo naomonela yango mpasi. Tokomona. Okotika no Imana, opesa appel oti na Imana, osomba te joueur te, olingi division babenga ba Arsène aza innocent.